na ba patron na ba bola to mo batama ndenge moko elaki kende ti même ko la liwa et ko pona ba te que patron pas patron corona so été mo bola lokale ka prof ende kuta na corona non nzambe ka zo lokumu tozo souffrir na niveau 0 okotika la ko beta tepo okomicholisa tozo vivre kaka wa yaba to mutu mtazana culpabilité na motema mo betela nani donc comment normal pour ton message mais na vie c'est normal besoin primaire numéro 1 pour na kaka kotonda ya pambo ki olali tongo tipo ko otondo za l'aise et puis ça m'a battu sur toi et comment le manka na kisasa boli premier mapambo les santé soko moni obela ka penza te za faveur moko na okosote tala les cas nzela malade au moins n'importe ça ça bien na vie muta malade senga bomengo te souci ka santé ça mais biso ba kindela biso santé to liaka mabe to tambola mabe obeta lisolo te ba yeba te condition vite zo vivre tana sali 2 jours na leo to kutaka na zo secondaire na melaki shawarma atona kisasa okuta mutu na faina yebo na bana bakoma lokana moi sina bana ba yokana na équipe nationale c'est kana banganda ko bima kutu ba porte ba voisin te ata yo finginga ata yo cholinga elomona nzambe ya lola lelo atombolinga Très chers internautes fidèles de Bokesenezali TV, babi no bomesana Olanda biso, mbote na bino biskanyo surtout bozwami bo Olanda biso hein. Babi bonjour, bonsoir, jambo, habari, na basu nini. Hi, hello, hein, good morning pour la binonion surtout parce que vous avez le monde entier, vous avez de partout, je vous dis bonjour et bienvenue à Bokeseni. Ezali TV, c'est moi la vôtre. Je me réserve moi Sinzambe, hein. Vous servir c'est une passion pour moi, c'est une obligation pour moi. Je suis encore là aujourd'hui. Lelo Ponabino Tozo Yamba, un homme très suivi, un homme qui parle bien, bien bosser pila na ba conseil na bosser pila na ba toli, apé sarabat na ba motivation na ya motivarabat. Et pour vous aujourd'hui, je reçois le pasteur John Lité à Pétain, bino bomesa na yende to yambi lelo na Bokesenezali TV, hein. Derrière la caméra, il est là, Mirakinzi Azana ma caméra, ceux qui sont d'accord naïe au fond la caméra, tous invité na biso. Bonjour pasteur John. Bonjour Kitoko Makasi. Bokesenezali TV lelo penant aussi to ozwa otalara monde entier eza ya otunisa mana virus oyo ezibiso coronavirus pandémie etungisi mokili mobimba. Yoro loba nini par rapport na bon pandémie oyeba nango déjà partout que ça malade yaki siko côté nyonso tout déjà ba kompe ko maîtriser ngo donc ça le moka ki yaki na mupepe et mimi batu ko basala ki prudent te ba considérer ki ngo te ba soki comme ça la légère lelo et créer ba dégâts mais siko problème ezali awa faut ko yeba ke na mondo yo ba dégâts au matoki tant que to kufite to kuta na makambo ebele mais corona wana epesa ba batikali panique te mais to ba ko landela ndenge ba pesa instruction ko to sango. Et puis ce babi ko bima penza te ko bima te puis ko na confiance à mutu moko te surtout mboka libanda o pesa bende so renyama ka so rafaché po yo mona ko ba tamino be na ndaku na famille na yo ora mutu moko pire yo bien ndeko ya tambola na désordre auto kuta na corona ce qui pas nini aye ona ketala yo yo pena bobote no kengiri mutema te mwana noko ya tala ndaleki nanga propre apena ba okuta ba njo na pesi malade. Donc il faut faire attention. Tant que c'est prévenir, tout c'est prévenir. Et à un moment où ba oyo ba benga mapona ko luka makambo ko sili sabilo ko wana na minute ba zana ba recherche nango. Ne pas dire que ce ba bombi ya tembanda ko ndebo pa fene maboko to batami batama. Ba konzi ba batama, population ba batama. Ni yo sema na moto tkali ka bongo libera. Na tesa so comprendre. Ta mort ba pesa ko tsabiso maki po ba luka ko détecter ko luka ko comprendre origine nango outil wapi. Pene to zolo ba boy ba kisi musupe monani. Na tesa so comprendre. La écoute bango na faux pas bazoken o écoute bango pe na nzela ya moi que écoute c'est ça pour moi na pesa na moment moko qui me rekote ba maîtriser pe mokili songi na ndenge ezalaki mais na ndenge ka esalemele liselo bankambo etali mokili na côté santé et prévenir que danger du jour au jour changer yak pourquoi les loba foule ezaka kala boete les lo so na bi foule y compris na ba solo ba nyoso ba gaz ba nini tellement que comme ils fait d'argent partout dans le monde comme ils sont surtout zaka nandela mbongo to bosse même na ba forêt est-ce que ba nyama bazalaka to kuma ko kata banzete kuma ba terre ba compagnie oui to zo pesa privilège na koluka biso to bonga
mais tozozala na kobebisa mokili na ndenge ordre pesa mena bandakala ba perturbation nyonso ekoti na monde oh mvula ezoleka mingi ere elangese bana te tala hiver eyaki mais tantôt eroupe oh érosion tout eza y compris koluka koganye ça tout pour te comprendre au juste toza wapi tolingi koyeba mingi kodécouvrir mokili mpo bimisa mbongo mais ngi tolingi koyeba mingi teke mokili ebombi nini mpo na danger ya mutu na veni nayebi te so comprendre façon na olobela wana yango napesa baperimetre ke comprendre que vie oyo toza lelo oyo zamba eza na importance monene mai eza na importance monene mais lelo oyo nyonso kende okuwaka na mai tala oseye ebimisaka basalite combien soki otali mapata ekoma kilo mpo mabende eleka bantene na bantene lelo bakala bantene akezaka mokomi soko ota mpene antene ekobeto na motu pena doki naoyebisa yo bantene na likolo mais nyonso batia kuna oyo baka basatellite ezotala mapata nde omona eza inonde chaque pays bakoma moderniser chaque pays karte beka baaméricain bafrançais barise mais lelo oyo monde atie bakoma développe na bamatia na kotia biloko likolo na baisraël na bapays mosusu tondimaki te bakoma deya na bantene na bango bamatia voire même afrique du sud ape na antene na matia na mapata ezalika biso pesiko biso antene na biso nde ekokweya mais ekozalaka mpo eza donc noyebisa yo ke monde ekoma inonde siko biso kane na biso tozolula kobonga koluka koganye mais tozolula kobongisa te koprévenir danger ya mutu na mokili batia biso kotia ndome tozosibiri baconséquence na koluka biyeba bibakisa na te sozo comprendre c'est un peu ça yango pere moko nzambe apesi biso devoir yakosentir ke keba malgré tout bino tu boza na mokili bozo memana na ndenge koluka boganye mais keba ngande kolo nango lelo so tali corona na bapatron na babola tomo batama ndenge moko elakisi ke neti même kola liwa ekoponaka te ke patron pas patron corona ezo ete mobola lokale ka prof ende kuta na corona non c'est fait na mokili selo mokili mundenge pesa biso ba forme selo ba titre ba to za na différence ko pesa muto valeur te mais c'est le plan nzambe ndenge tira mokili mutu to zaka mutu moko malgré tout ba race différent et on se sera que keba to kotiro kwa mi-temps deuxième mi-temps mutu to changer système de jeu na ba oyo ba bande ko bomba penza te alingai ba dépense ebele corona kuti biso brisque coach na ndako masangi ndenge ya kobomba kaka wate partout tina ba poto de l'autre danger ça ya oma na vie keba toto sakolo mki d'abord yende kolo biso nyonso etikali sima koyela koboma nzoto na koluka oganye te sa opesa nzambe confiance liboso pa commission na place ezokende nde berere toza nango siko pasteur John mpona bapasteur mosusu balobaki ekomi fin du monde bamessage ezotambola batelefone ke non mokili elingi ekufa tokomi na suka yo olobango ndeni eloko bazoloba baza na bape na raison ndako bana bakomi ti 19 bamoni ndisama ya fufu te babaka tolali nzala mais mama na beti technique ya kokanga bino na porte bokanga te bufe kobima na rond-point période toza oyo oui bazolo banungunungu fait du monde po badanger komi ebele badanger komi ebele soki tolandi selo bibelobi mpe bongo mais autre part biso moko mpe tozobenga fait du monde ya biso saki nzambe aprogramme jour yango kande na tio biso nazoba no clair basolo banucléaire batongaka wana mapate ezoyamba combien mituka banini bamilinga tala milinga pambo ekenda kokwea na neya te eya na rien pour rien me milinga cigarette tant tomelaka epanzanaka emonani te solesi solo nde esilaka te ekendaka mwa ndenge comprendre ekendaka remarke kaka sukola voiture sika makasi ntango esika propre ou bien kange yango na place okutu salite kokota te ntango esali mikolo soko oye okuta voiture kaka propre mais soko osimbi bapoussière euti wapi keba makambo na oloba tout ekreaka ekendaka kocreye eya na eloko moko eza hasard te tout ekendaka tititi ekomosi ngisusu baretour yango bakachef eza kola ozolanda museleke te akokima yo mais so akomi na suka sorti eza te ka nzela olandelaki ye akozongela après soto moko alingi aswanga nati aso comprendre yango oye museke to mabe obiki alingi aswanga alors nde mokili tie basalite ntina suka ekoki fesa retour nde omoni yango nazwi biso schéma keba mokili towela nyonso mais to comprendre système mokili ndenge ebengami fonctionner afin todécouvrir nyonso toyebela nano nde yango base na kanisa sikoyo lelo tomoni pasteur John komona biso tovivaka deja basi bato ebele na minute oyo cope na zando ekufi
kope pena na zando ekufi lelo tolamuki boye bapesa biso daye bakommunike ke baokanga zando baokanga Gombe baconfine Gombe bato bakota te babima te mais na stratégie bamisu bazali na Gombe babimi baki ovanda ba batata mwasi na pa bamama leki malade yango est ce que ovanda to ekanga mpe stratégie nokopesa na bato kope ekufi na zando baosala isu te kope ekufi te kope nde pemi bazo prévenir biso mpona kobatela danger biso nyonso tosila te malgré tout pasi eza mbongo wana esila na ndako mbongo ekoki nango kosila mais koprévenir na bato bakende na danger te mpo yo kobima na kidibo okezwa yango tresmetre baninga na place ekomaki na suka yo soki eprovoke likolo kozanga no yango tobike keba aire moko mpe lo moins ke ozala na kopi te kobomba eza na mo avantage tala nayebi te so naloba nini eloko babenge économie il faut que l'économie soit nini économie ezaka te kozala na mbongo na banque économie eza déjà température ya kozala na yo moko mpo koma na yo moko lobi na yo ebatama na yo avant nozala na engagement ya kobala mwasi mobali to bana to nini yo moko nano oza kolo yo mpo koma lobi il faut nasala nini ndombo tozalaka so obeti kopo ozwi mwa 1000 fois 5000 10000 komema ngo na lolenge te eloko nazwi 10000 nasala spectacle mpo lobi ekomona namona to mosusu abeti kopo esimi nga na chansable kolandanga te na kozwa kaka okutu ba faux cop abandi ko négliger susu pesa ke mbongo azanga kinzala tango ko sortir na poche ke apona koki tango koma lobby esimbi te or biso devant du jour to du jour laxini ozwi le horoscope bimi brisque mais oyebi te cop muso ko pesa mbongo malgré toujours le mukaka ndenge mo neti kokana mais tout le cop bima na ndenge ozela kite siko so beti cop ozwi yeba ko bomba luka esile la yo na ndako tie provision lelo lié lobby olio so kende ba cop so simba te ti wana la ça va que yo ozwi lelo ah non ngaza prête osali na to osala dépense okosomba biloko après osisi mbongo nyonso na makambo nyoko amelaka mpo ozwa okesisa mbongo na facilité comme ça ozwaka yango ezaka chaque jour erreur eza na biso na RDC bato balingi kotala condition ya vie bazovivre te me balingi kopesa vie na bango lokumu comme si babonga kala nayebi te soki ozocomprendre phénomène azoloba oui à moins ke na nyokwama na mosala onga moko na toki me futi nga te wana bataya nzambe nasaki paro ebengamelanga na sala musana nga kome pesinga te yonde talelanga likambo mais ke muto yo aza pe na nzela cop azozwa mazobatela te nde kono ekuti biso muso mona ozaka opena challenger ya kombo pe baluka na terrain mais konjomi eza te na pesa pe bango faute te po misu pe ba vivre na vie aka mutato du jour soka bimi jour ngo te akoza pe rolia te baza yango moni na RDC nzambe kazo lukumu tozo souffrir na niveau 0 okotikala kobeta te po okomicholisa tozo vivre kaka wayaba donc mutu mutaza na culpabilité na motema mokobetela nani donc ekoma normal po to mesana mais na vie eza normal besoin primaire numéro 1 mpona kaka kotonda ya pambo oyo ke olali ntongo ti poko otondi oza l'aise epesama bato nyonso te ekoma koma lokwa manka na kisasa mutu mosusu mpo alongaka tike 500 francs awa akoma lokwa na victoire mais ba mécanisme belé ana susa que no salika moko tanto ko bimisa pe mbongo mais po longola kaka nzoto ko ma victoire zaka 0 mètre transport wana kaka mama na zolo bano bien et comme la batu nyos ngamo pe na zolo ba to koma biso to ba challenger n'était ce comprendre donc na vie ko sous-estime ka et loko moko te zo lection na nzela passe ko tsaka ngona ba compte ya kiesi poto ko zwa so ndo sala bêtise landaka makamunyoso e lection ka na nzela passe peut tailler yo d'autre part batu misu bateka biso na biso na berere malgré tout ça peut vrai à part signer ce comme biso na vie utaka na satana te nzambe pas l'exception ba tentation ko l'ex que ba tana moment aussi aide pas nani mutu te même na famille bato kontaka na bangwana ya na nga ya tala ermo le kana difficulté moko bengi ye maboko ede yo mutu miso ke tala solo biso ka maloba me o make anango maboko pesa yo o ba pete o talika isa ya ye masoko sako mwani ngape na so biso vrai yana bandeko musoko bando betelo masolo malamu me na nango me aboyi kaka okosala nini okondobote na poche na ye te mais eloko wana tutia na mutu nzamba ko boma ote ezabe kolo so moni bato soko ziko pesa confiance mingi te linga bango me kozana bango confiance te c'est pour ça que biso to zaka bazoba tango passe yako talike mutapesa kinga te tango minyo kwa mina kopoke po biso pe bato bere ko bonga mususu na biko bonga patron te ko bonga ka ko bonga bandi na 100 francs ko bonga seka ko muke bandi ko mona ndokolo zwi oroye ba difficulté ozaki nango lobi te ayoko mama ela ko batela non babola balingi dépense ko leka batambongo je te dis vrai mobola pona dépense za champion a négliger ka tout on comprend lo bawana mama nanga babola balingi dépense trop ko leka batambongo mobola ko mona za na frigo te
azaka pe makosala biloko moko kotika na tanto na ntongo baby nazo bana makama mike biso babolo za na mbongo muke mokendo tia masoko na kiti ya bar comme sineti anniversaire za ya yo comment yo muto za na projet malonga to za na compagnie te ko bombele mbongo na fin du mois o sala répéter ko mbongo po mona ngo horoscope ko po moke bimela ki bino tanto ende ko tela muninga no la benga ko tika nga kuto boya kina mais quelque ko pe futi o seta $100 oro yo bande ba dépense te ko pe miseli na mbongo na bande ba calculer ko bonga fito nga fina ngekende non na zo bisama kambo par amour comment na pays yo to zo le la passe mikolo nyoso nzala to zo tambola ba difficulté ko lo banzela ta ko kota makama gouvernement mais na bar to za chaque jour plein na ko biso ba vérité à vie ya omoni makamisa zo komela biso sata za kolo masumu mais nyoso te to bi ko sa responsabilité à vie à biso mon côté surtout na ba couple bato ba mibalo bana ba couple na comment mobali ozana mwasi ojaka fino na ba ventilo ndo za célibataire obala te ndelo ko nelekelanga na RDC toza ebele okomona mutu fema za na foyer est-ce que lipambo lipende kolanda yo tango zo tia mwasi mal à l'aise yabike mbana ngaki ko lukaza boy or yo po si ate moke na babuzoba moko bazobetele na mona mobali atiki mwasi na ndako mbongo moko azi asepela kendo sala kimbwengi na chéri na ye moko boya benga na téléphone na te so comprendre na musu kuta bimi kutu na ete basali ata ekobote mais le quoi ngara privé pas ça de prête kalaba e ya simbongo kwa kina passe ora ba ke no kuna za fia lokume sanga tina na ndo foyer nanga andimi ga ko kende na koto ba ke prête beta tour asa la dépense moko inutile mais nanda ko masango ko ka te na ban tala na o yebisa yo ba vérité na loba tala to kende église yeba ko prier to ne ko ambrier nzambe te comme si to ça ebelo to ça ba prière que to koti nzambe manka lingi biso te zo nde biso mo to sambela nzambe kana munoko na mitema to tie te to tondi tale belé na l'église boy nazo banu ba vérité yo moni ba foyer belé progressaka te comment moi c'est ça na souci bobonga ayebi ke mobali nanga za piaker mais mona ke na ndengo lingela kaise ka libike mobali soka azwi na kozaki kimia mobali za to sa ba million libala po umela ne pas dit que mobali face na ba million de libala umela te tala mabala biso babola o mingi pourquoi mabala za toujours bien okuta moi c'est na ndako na bana bazoli apotel yo mutalibando moni condition ndako faux balala tanto netoko kole moko nzungu etengama mais bango moko balingana moi c'est bon pas kendaka wenze batamiti ko babenga kama alinga bango fidèle mobali naye alela mobali ndenga kutela ekutu mobali na tapese 500 ko saka ezaki 1500 te na futa nyonga mako konta keka na 500 o même mobali na o za ko la n'importe le pondu talingaka soso mingi donc na zo beto ba chemin mabala o za kana affection ke ya bolingo nzamba tinda neti moi sina nga chérie Blandine gros bisous na te so comprendre base mais na repese ba schéma que lelo na kisasa makambo esa suna batute mapambole kimi biso to ke église na formalité ko prier nzambe pambola mais nzamba so tala ozo senga nga ya mingi oyo zane na ndako alingo na vérité comment ko sakaye moi si mon so za pia ko obeteki masolo ba affection aleka na ba challenge ya pia ka kota ba nyonga ko defa na quartier po yo lia mais yo kuta apota kata yo te moi si mo ka kufra ko tina famille na ye combien de fonyoko ra moi si mazana famille bien andima comme na niveau à vie pas si pona ko linga kaka yo o sakana na peso tata tanto bagage moi c'est intellectuel que le mobile mais le ko miki sa bolingo bi le ko so ba mais so tali comportement na so bana ba vérité ko ta mbala ko pendinga monela kai o so mituna me o ba loki etoni après yo moko biko sa charge ndaku na yo te menzamba pambola yo na entraînement au kokite na entraînement ba ko beta ba le bien te mais na kata sa o maka o singo sala titulaire na match à quartier ba teko nonu réserve mo so singo sala titulaire na stade na te so comprendre ba jewana na kinya wa keba fio ya folo ba ke sat nzamba tikanga sata tikanga eza satana te biso moko to tia fina kaka mama be église tozo kende na okosa ote ko tiaka nzambe na mulongo makambo to sala na ngote nzamba satina mapamboli premier mapamboli eza santé soko moni obela ka penza te eza faveur moko na okoso te tala le kana nzela malade o mone porter ça ko bien na vie muta malade asenga bomengo te souci ka santé sala mais biso bakindela biso santé to liaka mabe to tambola mabe obeta lisolo te bayeba te condition vite zo vivre tena sali 2 jours na leo to kutaka na zo secondaire na melaki shawarma atona kisasa o kuta mutu na faina ebo na bana bakoma lokana moi sina bana ba yo kana ne équipe nationale c'est kana banganda bi makutu ba porte ba voisin te bana bale mkokolia mapa na tina ndanga masomo lokana melaki tia miki ba chama teka to ke teka na beta mai tata bana pe ba biki papa sera kate mais kwata bana batimbila ke to pota seka ndaku te na pesa ba schéma mais lelo yo biso moko kaka
nzambe na courage apesi yo oroza na souci ya foyer na yo kaka te mwasi na nga beta ta calcule na kanga ato kanga lupangu tokena tika ta bato kanga lupangu te na kanga lupangu te pecho nde na zolaki na famille te pecho na zolaki bien akembi nanga mwasi musako ndima ko vivre nanga na modèle te yo mo pena mutemo santake o mwasi nanga siko tango reconnaître que mwasi alinginga comment na lero beta ko soki bimisi mbongo chanja ka makambo pa mwasi na koyebisa yo okomi motema moto makambo solo na mwasi na lera piaka olingisi koyoka te okomi ka soko pese ya wenze soko sengo ka mbena cha kabelo mwa kabelo o etikali oyebisa ke tala programme ndako to sala nini non ekomi ya yo okeko benga ba obayebi mutuna makolo tende via kisasa comment est-ce que nous ba camarade oyebi bango te po bokola na seri mo na quartier mo bozalaka tambo zalaka nanu okeko ba camarade na pongo melisa ba na ndenga nostalgie tant yo okene mo na tant bokum sa yo pena te be ka dessin animé okecha final comme or yo comment na via pante mama ko tambola na via double masque te ko to ba mona ko bien ko to ba mona ko mabe ocha vikaka tanda viko tango nyongo ba cholanga na bomanzoto une fois pour tout pour na suko ba pesa nga raison nyoko mana entraînement yo ba wana nde berer to sanango mama na ko sa ote kolo mokila lingi biso nyoso na vie toza komitia na makambo toyebi te po tozona posa kozala presse ko koma ko ba ninga or via mutu na mutu aliki salo sheka na ye na ba chaque fois comment batu batie ba millions na banque ba beti tolo batamboli monde entier mais ba kokti ba agent nzamba senga te mais bazana ba millions comment mutu otomoni na fitina te comme si nita kokufa lobby mais yena ba nebele salaire na mukepe le panga ko futela akolisi ba na pe anuni ndelo koso bange beta ba calcul ko comprendre que mukiezo ko sabiso influence to bangi ba varesa ba ninga na nzoto po koki bango nzoko na makolo ba ibi na bango baliti na peut se comprendre donc oyeba bale na kolata frère kitoko ya différent ba mo elobi boye o bangi mutu na ba titre moni mais nzoko ndepo na ba projet ko kokisa ma mission nzamba tana mukili équipara na vision parentalité mutu mso mona sisi nchiki mais akokisi ba mission nzamba sengite mutu mso mona tina te yende ba challenger mabala mi ba tsa ba lesa na maboko to kumisa nzoko elingama na ndenge mabala ko benga na esate komanga ya to fanda libale umela mwasa kimaka te mena kosa kai mais sombeli mwasi jeep libale bokuna akimi pomona ke mbongo eza bien mais mbongo ko se ba posa ngi so pesa ngo valeur te soki sambongo na limite azalaka fi eza yo nanga budingi esima soki na pesi ndako valeur ko leka yo na ko bongsa mukilité na te se comprendre chaba ninga l'aise na ko sote zala muto asalisi fete aboba tu ba mela mais mo ka meri champagne na pesi bangata lotoko ezaka kwiti mena nzela sima cha misuna minane na mesa pesa bangata ponduna fufu pour viki balia ki kende fili somba bilamba chef na tika to tata tombola na to se comprendre lala na mbete ponche pesa bisa tete to ko pour viki to lai na mabele te na to se comprendre lala na ndako di étage pesa ngata ki kuku pour viki na ko mato tongo na to se comprendre schéma programme na vie batu ba kanza rapose ya esengo foche ba million na banki lokuta mutako beta kopa simbi $100 na simbi $1000 baza esengo moko catégorie mbongo nde différent nazaki piaka na moni 100 ça on a ressource na ke pas moi sinanga et ça ba programme ko kana 100 pe famille ko mona ke toza bien au moins na santé nanga muta $100 na santé muta $10,000 toza ndenge po ba santé zande mo mais catégorie ndo ko la dit différent schéma vie so comprendre on a loba olenga mutute pe sans la vie non ordre ko za biyoka yokate so ndo resi na vie kanga matoi za lokola baba ata bombe beti sima mukonga tuna katala te pa yokite sondo resi na visa lokola muta sa posa bima champion jamais tala ba paquet baninga souci ko maka champion tala couleur vina yo c'est kama pona cause sérieux ngaso na keko po sekinga pona se musa salité merci mais sono me message na poka ndeko ba betelinga maboko na zata tamabe na gagner procès c'est ça la vie yeba ko tambola John Litole asuka opesa bapasta mikolo baomi baote asu na église te bakangi ba église na mboka mais bango awa bazosenga mabonza tin na TV olanda na TV aote ya komi déjà batindele mbongo na Orange Money na M-Pesa lité ya moko tolia petoko opesa pona bango quand basali bien po bandimi msu bateti oui moteur ye wana te rabino atie message est-ce que tant atie message asengi batunyos o ayebi ke o pasteur na biso ko bwakela ye tala kokoma arbitre makambo batie auto sifera match wana kofuta mate tika mutu mutasa la rôle na ye na mukila auto ba fonjo ka faute tous les copes ça permis na zo bisa yo où est le man au moment où on va qui bandimi on va bana banda fukia kezo pia ke zali so ka sebakati iya moka e bindenga sengeli asengi batunyo sotin mama ngana ko sote na ibita na koloba mabete faute na ibika ke so za passer na bango mukolo le 30 koki o ibika sala ka batama ala no pesa dim
nete so comprendre oyo ayebi ke te oyo ayebi ke asali te mikolo yango apia te eza baforsaka te tant tokende eglise topeka mabonzi bapia ngo na koforce oyo baforce nalobi ata boforce soki naza na mbongo te nakolongwa lokolo ekoma mbongo nakotia na popanye na tuni yo naoya ndenge nayaki to koloba etalinga te alors nete so naloba nini biloko tu batia na feti ebazaka bagout différent mais biso nyonso toliaka kumoko te mais na mesa esilaka soko comprendre comme naoloba oyeba mpasi naza tikela mutu na mutu akokisa role na ye na vi neti nga nakipaka oyo etali nga nabengama motei nakoteya na façon nga nabengamelela nakokota na bapoche kare te mpona bino bazwaki visio te mosala malamu nde nabe eyebanaka te mingi bokanisaka o omoni atondisi stade yende vrai pasteur oui aza vrai mpo bayoki baye mais tante na prédication atene mokolo yango na stade etondi mpe babongolika mitema 5 na atambolaka makolo asala église moko neti ya balabala terre na bawenze batiolaka ekuti nzoko na koteya moko akoti bato 100 mais na miso bato aza na bato te mais na vérité abongolisi mitema ebele sota bokende na lola mokolo osuki omoni oyo banzela akomi na classe kiti ya kitoko koleka oyo azalaki na plein mais aza na kiti ya se bokopesa nani faute foyeba koma moto abeti ndeko na bomi akufi bino boza na kanda boboma ye bakimisi ye osituka bokota akende makambo ete akoma koprie yo mpe okoma kosemble mokolo kokufa ye mpe akufi bokutani na lola okosilikela mpe abomelako ndeko bagale kobanda mpo lola ebeba tokoyambe tokoti lola osali malamu comprendre chez moi nayebi te comprendre temps C'est votre cher internaute, comprenez Balandi, Yaboke Sénézali TV. Je suis avec le pasteur John Metoromo Kende, moi, Nasuka, pasteur John. Message de pas population congolaise, Baolanda Biso Lelo, par rapport à coronavirus, Bamsou Baolo Beza Lukuta, Ana Congo Ezate, Bamsou César Solo, mais moi, message à Souko Pe Sabafan Nayo, Pe population Baolanda Biso, Baoba Ana Poto, Baoba Ana Kin. Posa kosumba likolo eponaka wesa malonga yana baposa kosumba musato kuti bafarata mususu bi loka posa linga pena kotika nde baninga batika nete so comprendre osumba ba ekole ba wesa qualité tango direka nga makasi na kena fungola soma lokole lekanga makasi nga bitali banda pe bakanga ndo to sundaka kote baninga basundola kona ndenge eza wana eza solo mais soki mokate eleki méchant okoninga su korone kuto mais okende kope bimisa mbongo et puis ça va payer pour ça na ko sote difficulté to na ngo et a plus que corona na le biso marché ma o comprendre nga lelo te to na ba degré pas si moko so ba talisio na bato ba condition ni yo mais bato ba kanga monoko comme si ba yebité zo le toleka na kwata donc na vie persévérer conseil kaka ko tekisa ka secret fino na bato te o cholama sanga mbongo tika dignité sala ajo komi nango umeli o yebité corona eza malade evitango me ekenge na RDC to sala ka déjà te bandakala to futa makate mingi ba vivre na bazana bandaku na bana mais azana makaro ko prendre mais chaque mois fa futa papa le pan pe futa la abeta parce que copie nini ozo baksa su semi mwana ya personne na maternité ce que faut tuna comment mutazanga musala mais azo vivre comme ta coopérer ka sala na makaro ko tous les mutu bana kisasa betele maboko corona te awa oui et ça paye mais nga chango kate pokeba so na bangi corona na ndako provision za kate ba frigo ezate mokate betinga na fana lokufa na ndako pe ba pesa corona raison na ko bima yo sakana nakendo beta kopa alipa tana kufilibu marotonda na corona po filibu meto etondi na kosamba son pe bota non loko bima po tonda le kaka kuna lolo na je comprendre chez moi na peso ba base moi. C'est bon, merci très cher internaute, comprenez que nous sommes arrivés à la fin. Aujourd'hui, j'étais avec le pasteur John Yenda Pesibiso Batoli à Petebo, pour me camper un conseil par rapport à la période d'autolie que c'est le coronavirus. Pasteur John, moi, je dédicace pas Batu Balanda, mais ça n'a vraiment re-soutenir. Bon, bambote na mingi ça ya batu nyoso balinganga, ngabino force tout na numéro na ngada d'abord ça 084 75 18 112. Wana tina WhatsApp pour beti donc normal. Na pesi mbote mingi na yemoko mimi aiko na Cape Town. Na pesi mbote na ndeko na ngai William Anona na Strasbourg, sans oublier Régidule le cerveau, sans oublier Chéri Nangamoko, gros bisous Blandine, place aux ans. Na pesi mbote na Adèle, maman na Christophe, camarade de Blandine. Na pesi mbote na couple Nzinga Soukid na Caroline du Nord. Na pesi mbote na Jean-Paul Dounia na Canada. Na pesi mbote na ndeko na ngai Ebwangi yo Priska Estelle na France. Na pesi mbote na ndeko na ngai Bafu Richard Simba batika yo. Na pesi mbote na ndeko na ngai Eric Mbemba. Na pesi mbote na ndeko na ngai Mel Parfum te Mel Parfum place sabatika yo penda parfum en gros en détail dada
plus 33 75 39 030 94. Parfait gros en détail base. Autrement dit, Matufofa Anna. Kitoko. La personne mbote na Koti Chisnovic. Oumela tapote à Ninde Oumela raté. Pane Dada. Sur Betika plus 44 74 24 02 54 37 wa Mobimba. Sans oublier plein na personne mbote na Ndegonanga yu Versino papa na Shaoul ana Ukraine. Vraiment na bino nyoso boninganga. Vraiment na bino na lobate na yo moko pe tantine. J'ai mis réserve na cameraman na biso. Mira Kinzi, chaîne Abisso Nini, Bokesenezali TV, vous s'abonner, vraiment massivement pour vous te répéter, vraiment pour nous relobaka que 2020 au Bangate, Nzamazana Bisso, ça fait du monde et bon, il s'appelle Nzam. Mais quel va faire transformer en conseil? On a bika yebela, combattre maintenant si ma corona pour que Santa Gonzalo, ça tata kokalita kufi pour la corona. So kufi corona pour essayer wana bien, mais c'était na kisasa examen ça penzate. Kwata biso to banzela simeze beloko le banzela poto sote papa mais la ligne zona moto kota mpanga na bango fanda zela fufu so balinga bale banda masola bale pa batimba donc ba fufu kota na je koleki moi yo yebishema en tout cas base. C'est bon, merci. Comprenez que nous sommes arrivés vraiment à la fin de cette édition. J'étais vraiment ravie pour nous présenter le loge avec le pasteur John. Moi, votre Dieu me réserve. Je vous dis merci. Merci à Laurent Lorenzo, moi Namungala depuis Paris. Merci à Pacifique Milambo depuis Boston. Merci à toi Davo Mari depuis Ouganda. Balobi bientôt là, je me réserve après confinement. Je suis à l'Ouganda grâce à Davo Mari. Grand merci Nabino surtout Bozo Landabiso, Bolandibiso Naboke Bignon surtout. On se retrouve très prochainement pour un tout nouveau numéro. Bye. Ciao.